Coucou, bonjour, bonjour. Bonjour les Gozen. Bon, nde naeseli bino Gozen Cinema TV. Gozen Cinema TV nde makambo. Lelo toa na recette na biso tozosala mpo na midi. Donc recette oyo balia yango na babutu te. Bokeba na butu nayebisi bino ntango bovimba vimba etali nga te. Donc recette oyo eza mpo na midi. Lelo tozosala ba pâte na biso. Bomoni ba pâte na biso yango oyo, ba pâte déjà fait. Nasi na asalaki déjà mpona rapidité ya caméra. Donc après mayebo na biso, biso nyonso toyebi yango mayebo ya matoyi oyo ya noir. Allez, haricot vert na biso, bricoli na biso pe à côté. Ezanga te nde nayese bino toujours légume ezangaka te. Après maki na biso batokisa misato na mopanzi ezanga te mpona recette oyo hein? Makambo na oloba Mireille hein? Mireille Makoso na kati ya Lubumbashi azoyeba yango, Pati azoyeba, Jolie azoyeba hein? Na kati ya Lubumbashi. Bon, tozala na mwa nyama na biso mwa moke, nyama na biso kozala toza na mwa sibulu na biso, ndembi na biso, ndembi no boyebi. Toza na matungu na biso be echalote, boyebi yango bino nyonso tu, echalote na biso. Toza na ai na biso mibale, boloba nalingaka ai mingi, c'est vrai nalingaka mpe ai mingi. Ai na biso mibale, toza na mwa bafei na biso epesaka mwa pimbo. Toza na bino boyebi yango te, poivron. Poivron toza nango ya jaune na ya rouge, mais ndambu ndambu kaka. Toza pe na aubergine na biso na kate kate déjà aubergine. Bon, toza na mwa piment na biso ezanga te, hein, po epesa mwa elengelenge. Lelo recette na biso tozosala eza recette moko ya midi, eza ba vite fait ya midi po tolia na midi. Donc Gozen Cinema TV, bo s'abonner massivement bomona ba recette na biso. Wa bino Fifi Misielo, mama ministre. Bon, ba grand salam à tout le monde. Tozwa poêle na biso, kikalungu na biso na mwa huile, totie na moto. Toza pe na ba cube na biso mibale. Imagine moto na moto akotia ba cube na ye modèle alingaka, mais yanga modèle yango. Bon, totie yango na totie mafuta na biso na moto. Na kotia mafuta totie na moto, tozwi nyama na biso tosukolaki yango deja malamu, todindisi na kati. Totie nyama na biso na kati. Na kotia nyama na biso na kati, tozwi ba cube magie oyo nalakisaki bino, nafungoli natia yango likolo. Ba cube magie eye nalakisaki bino, eza repas ya midi. Mbangu mbangu mpo mpe naosala yango presse mpo nalia parce que il est 11h44, donc dans quelques minutes hein. Donc totie nyama na biso na kati ya moto, tokozwa mwa mungwa mokie totie yango. Bamama, mungwa ezangaka te na bilia hein? Totie mungwa na biso, après tobandi kosurveille yango, kobalola balola yango heure nyonso tu mpo ekotakota na kati. Kobalola balola yango mpo mungwa esimba na kati ya nyama na biso. Entre temps tozozela tokokata litungulu na biso. Matungulu ya minene te, oyo ya mike bechalote. Tokokata yango minene minene. Babi Jolie Musitu azotala. Jolie lambela papa hein? Mpo na midi. Tozwi bechalote na biso, tozokata yango mwa ba moyen. Nde nayebisa bino Gozen Cinema TV nde makambo. Bosabone massivement. Tokati bechalote na biso. Après kosilisa kokata bechalote na biso mpo na nyama wana nde tosalaki, tosopi yango na kati ya nyama, totia yango na kati ya viande na biso. Kosurveille toujours, eza biloko ya midi vite fait. Après ndenge ezotoka, tokozwa lisusu ciboule na biso oyo nayebisaki bino tokotia na kati, mais tokokata yango minene. Tokati ciboule na biso, tokati yango mpe minene. Repas oyo eza mpo na midi, tokolia yango kaka na midi na bapate. Totie yango, tobaloli yango, tokozwa sauce na biso moke ya soja. Sauce toyebi sauce soja, totie lisusu mwa moke na kati, ebandi kobaluka. Babi Vumilia azolanda eh, na kati ya Lubumbashi. Vumilia Pati ye moko na Mireille Makoso, Mireille Makoso oyo ya Edi Mwamba na kati ya Lubumbashi. J'arrive hein. Nazoya bana Lubumbashi, bozela nga nasala na repas bitoi kuna, bokoyeba bitoi na epinard, mais epinard sikoyo balambi yango lokola na dongo dongo. Ayayayaya, tozobalola kaka sauce na biso. Sauce na biso totie nyama na mwa bepise na biso na soja na biso. Après tokozwa poivron nayebisaki bino ya rouge na ya jaune, na bi ya vert te, rouge na jaune. Bilo na biso fo eza en couleur hein? Tokokata yango me minene. Tokamati yango nde tokati yango mpe minene, totia yango na kati, tobandi mpe kaka kobalola. Après tokozwa bafeuille na biso, tobwaki na kati. Après tokozwa aubergine na biso, nayebisaki bino aubergine tobwaki susu na kati. Ayayayaya, nabwaki nini na kati? Ah, ouais. Ayi le temps ezotoka, tokokamata yango tofiniki yango kaka mokie. Nazwi yango, nafiniki yango mwa mokie. Ale en attendant nazokata ai na biso mike mike. Babi bana Gozen Cinema TV, bobosana te, hein? Bientôt répétition quoi. Eliane Nitu, olukaluka nga, hein? Ozwa nga te. Bon, tokati ai na biso, tobwaki yango susu na kati. Tobwaki ai na biso na kati, tobandi su kobalola. Na kobalola wana nde nayesaki bino mayebo ya mwindu na champignon ya noir, nde nayesaki bino tokozwa yango, tobwaki yango na kati mingi te, moke moke. Tobwaki yango na kati, tobandi suka ya kobalola. Okomeka mwa mwa mungwa na oyoka mwa saveur quoi. Mungwa eyokani très bien, mais na obakisa kaka mwa moke lisuki. Après tozwa pipi na biso ya mobimba, tobwaki na kati, tozobalola kaka. Eza repas ya midi, eza repas ya ntongo te, eza mpona midi, hein? Bamama, bobosana te kosabone na Gozen Cinema TV. Gozen Cinema TV nde makambo, eza site na bino, eh, ya bino wa bino Fifi Miss Yolo, mama ministre. Bosabone vraiment massivement, j'ai besoin de vous, hein? Bon, s'abonner, s'abonner, bosabonner parce que bientôt na bando osala su te bavideo na tindi, bientôt na bando osala na sala na bando osala en direct na YouTube na page na nga. Donc bato bakotala mingi ozala kaka bato bazali babone na ngai. Yango naosenga bamama bosabone parce que kofilme après komonter, ça prend du temps. Yango naolinga na bando osala kaka naosala en direct. Donc en direct elakisi bamama bosabone ebele ebele. Bon, tozokoba kaka na kati ya recette na biso. Après na kosala bongo, ale tozwi légume na biso oyo nayesaki bino, bricoli na haricot vert, totie na kati. Natie mingi te mpona oyo otunda trop. E pardon, natiaka nyonso. Bon, totie yango. Ntango totie yango, ale kimagine ya se bino ezalaki mibale, ale nabakisi susu likolo ya babricoli wana na haricot vert, natie yango lisusu likolo. Natie likolo. Après nakotia, nakamati, nazofinika yango quelques minutes, hein. Naofinika yango mpona ba, ba à peu près 10 minutes, hein. Bamama bobosana te, eza recette na biso mpona midi. Omoni na midi faut kolia très bien, olie mpenza ekoti yo très très bien. Après na soir nde todose, hein, na soir, hein. Mais na midi faut kolia. Nde nayebisaki bino, Gozen Cinema TV eza site na bino, bosabonne massivement. Wa bino Fifi Misiolo aa na besoin na bino, bosabonne, bosabonne, hein? Basabonaka kaka, bosabonne, bosabonne, bosabonne ebele, bopanza bavideo, bopanza, bopanza po recette ezali na kati ya Gozen Cinema TV. Bomona bagag, bomona bacinema, bomona bathéâtre, bomona mambo ebele ebele oyo naosala. Bosabonne massivement, Napesi ye moko mpe boye, ye moko che bambote ebele aa na kati ya koyeba che bagrand salam. Donc on est ensemble. Bambote ebele, bambote ebele na bino nyonso tu bana Kin, Bambote ebele na Gidanga, Bibish Danga, Candy Danga, Nadege Danga, Pamela Danga, Jojo Lambik intouchable apôtre. Bambote ebele, bambote ebele na Tirsa Danga, na Exaucé Danga, na ya Cécile Boussa, na Rosette Danga, Bambote ebele baya na nga nyonso tu, bambote ebele ya Bela, ya Onave, Ya Solange Mandoi, ya na nga me ndoi na nga lisusu, ya Solange na kati ya Lyon, bambote ebele. Marie France na kati ya Lyon, bambote ebele. Clarisse Mangenza, bambote ebele wana famille, Bambote ebele ya Clémence mwana Italia, bakwenda vutuka, bambote ebele, bambote ebele, bambote ebele na Teka, hein, mon frère. Donc bambote ebele, bosabonne massivement, bopanza mpenza bavideo na famille partout, bopanza-panza bavideo, eza bien, eza mpona barecette na biso, bamakambo na biso totalatalaka nde ezalaka kaka. Bambote ebele ya bana Gozen Cinema TV. Babi na ye moko, ye mo maa présidente ya biso na biso Omega, babi full option maestro, hein? Maestro full option, Maya maestro mafonde double président, eh, mafonde wa danger, double mokonzi. Non, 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 ebongela yo, eh, ma, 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 mama fonde. Babi zuwa Arlette, zuwa, zuwa, yoka koma motu zuwa, donc zuwa. Babi Godlive, Godlive, Gode, Gode Flora, Flora ya bagode, Gode Flora, Flora ya bamaestro, Flora ya bamaya, Flora ya baomega, Gode Flora. Bana ya biso na biso, bambote ebele, bagrand salam na ye moko Evala, mare Evala na kati ya London, Ba bon anniversaire encore, encore. Wumela, Nzambe abakisela wa makambo ebele ebele na bolingo na ye. Tobosana mingimingi losambo te, yango nde butu ezosimba biso tozala na bolingo ya Nzambe. Ba grand salam, bambote ebele na ye moko ya nanga Chantal Maveka, Mavekaski, eh, bosali na Nzambe, mbote ebele, bambote ebele, bambote ebele ya bana Kin, ya bana Lubumbashi. Papa Edi nde nayebisaki ozela so mbanda, papa Edi zela so mbanda, Mira aleki teti lol, non MDR. Bon, nde nayebisaki bino totala su repas na biso, totala yango lisusu. Kobalola balola nde makambo. Sikoyo ntango tobaloli baloli wana, totikaki yango epesi mwa jus moko boye, mwa jus ebimi na kati. Donc bricoli na biso eza deja na kati, ezomonana. Mayebo na biso mpe eza na kati, ezomonana. Bapoivron na biso mpe eza na kati, ezomonana. Donc kala mingi te epesapesa ba aspect wana, eza biloko ya midi. Bon, tokangi yango su mpo tozongela yango lisusu. Bamama, bamama Gozin Cinéma, bambote ebele. Bamama Gozin Club privé, toza toujours toujours. Ye mo ma présidente Nene Mabaya, eh? Asimba ngbende na ye ti lelo. Ye moko Nathalie Dynamique, toza kwa tozali, hein? Toza toujours. Donc bambote ebele ebele na ye moko Dike Baya machine asu. Bambote ebele, bagrand salam, bambote ebele ebele na Ntsone, hein? Ntsone, Ntsone, bambote ebele. Ye moko Ntsone, mare na nga, mare na nga ya Dynamique, bambote ebele, bagrand salam na papa José, bambote ebele. Bosabone massivement, oyo eza eloko na bino. Bambote ebele ya bana, bana poto ya Turquie, bambote ebele bana poto ya Maroc, bana poto ya Inde, hein, bana poto ya Chine quoi, bana poto ya Grèce, bambote ebele. Bon, Guti Singa Sinda, ye moko le grand cameraman na kati ya bakini, Gucci Sinda, bambote ebele, bambote ebele mpe na mare ya palais, bambote ebele. Repas na biso ezosala kala mingi te, tolongola yango. Bosabone, bosabone massivement na Gozin Cinema TV, bomona makambo ebele ebele eza na kati, makambo ebele ya ebele eza na kati na Gozin Cinema TV. Gozin Cinema TV nde makambo e mama na ngai. Kala te naosala bino, naosala bino makoso repas oyo ekoya, makoso ya kotumba apres balambi te. Pardon, nabombi yango barecette wana. Eloba ta Pablo Ntsone abinanga Fifi, bomba mpe basecret. Nga bino bomba nde nini? Nga na besoin Gozin Cinéma TV bato bayeba, bayeba. Eza esengo mingi kopartage. Babi on donne ce qu'on a, oyo naa nango nde nazopesa, pas de souci. Soki bato batriche, eza esengo mpona nga. Bosabone ebele ebele. Mirai Makoso na kati ya Lubumbashi, abonne toi, abonne yo. Oyebi kaka bana Braza, bana Sefa, bosabone. Bana Paris, bana Evre, bosabone ebele, hein? Bosabone, bosabone. Gina na kati ya Evre, sabone. Kapi Gina, mwasi ya Kapi, bosabone ha moni e nazi bino nini nayesaki bino ka sauce ezotoka kala mingi te, ezobela kala mingi te, tozolia yango. Bosabone, bomona bientôt film na biso ezobima. Tozoprépare mama pasteur ya faux na mama pasteur ya vrai. Donc tozoprépare yango kala mingi te, ezobima, ezoyinda. Nani mama pasteur ya vrai, nani mama pasteur ya faux, eyebani te. Mama na ngai Gode Flore, oza wapi? Maestro, oza wapi? Kala mingi te. Bon, entre temps tozoprépare susu le dealer, hein? Le dealer susuka nazoyesa bino wana eyinda mabe. Pardon, confinement tika biso calme ko, pardon. Beloko mpe na ngai naloba, bobosana te koprotéger, kose protéger, c'est important. Mwa babarrière wana ezalaka bande baloba eka ezala, tobosana te bamakambo yango ekoyema makasi. Tozongela su mwa bamai ya moto, biso obengango mopulu, kobatama na mwa mai ya moto, kotia mwa bitiatia na kati, kobimisa bachaleur ya mabe. Faut faire attention. Kotiatia yango eza important mpona biso, ezala esengo mingi vraiment soki tomibatelami malamu, hein? Bon, repas na biso naza sur ebeli parce que eza repas ya midi, eza biloko ya vite fait, biloko ya 15 minutes, hein? Voilà, nde nayesaki bino repas na biso oyo ekoki kowumela te parce que elengi nango nde yango oyo nabai na bino. Tokoservi yango na bapâtes. Nabai tokolia yango na bapâtes. Nayebisa bino, pâte na bino yango totie, pâte na biso ndenge tolobaki. Totie pâte na biso. Ntango ozwi pâte na yo, otie, ozwi maki, nayebisa ye bino, maki wana ezala mopanzi mpoka na nga mo mibale ekoki. Ale, tozwi sauce na biso tolobaki ya nyama na banini, tozotya nde nayebisa bino. Ntango ozotia, faut mpona bamorceau nyonso tu oyo eza nécessaire na ndenge olambelaki eza na kati mpona plat na biso. Omoni, natie légume ebele, mosuni mokie, légume ebele. Donc eza mpona midi, hein? Aïe, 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 aïe. Voilà. Nde nayesaki bino, bos'abonner massivement. Plat na biso yango oyo ebeli, nde na bai nde tolela yango, yango oyo, hein? Plat na biso ebeli, ekomi heure ya kolia. Na bayeba kolia yango na bapâtes, c'est important ya kolia bapâtes na midi, hein? Plat na biso ebeli. Donc so nakomeka mwa ndambo, epesa bino mwa mpasi, motema mpasi na moto. Ayayayaya, moto eleki. Presa kolia. C'est bon. Pas, Check.